l'amour? Qu'est-ce que l'amour? L'amour c'est Dieu. Dieu est amour. Si vous n'avez pas d'amour, vous n'avez pas non plus Dieu. Romains 12:9 elobi bolingo pe esaya solo. Romains 12:9 dit que l'amour soit sincère. Église. Beaucoup de gens, vous ne venez qu'à l'église tout simplement. Naba dimanche pe ba na semaine. Seulement les dimanches et pendant la semaine. Mais oyaka kaka pona bolingo ensemble, tu pona solution. Il y a un problème na yo. Venez-vous à l'église pour l'amour de Dieu ou bien juste pour chercher l'intérêt de tes problèmes? Soyez lelo kapona koluka nzambe loba amen. Si vous êtes venu pour chercher Dieu, crie un grand amen. Now we're going to read the verse Corinthians chapter 13 verse 1. Donc, 1 Corinthiens chapitre 13 verset 1. Says that I may be able to speak languages of human beings. Elle dit nakoki kokia kolba balangi batu ya mokili. And even of angels. Ata pe nakoki kokoka koloba balangi ya ba ange. But if I have no love, hey, kasi soki nazangi bolingo na balangi nyonso wana, my speech is no more than a noisy gong. balangi wana ba discours na ngana misa bateneti ngonga ezobeta bang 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 bang. Let all you do Tika nyonso bozosala be done in love. esalema na bolingo. If you pray, Soko ozosambela pray in love. sambela na bolingo. When you give, Tango ozokaba give in love. pesa na bolingo. When you help, Tango ozosunga help in love. sunga na bolingo. Bible no bina biso. La Bible nous dit Eloko nyonso na se mokili. tout ce qui se passe sur le soleil. Soko lingo resi. Si vous les reçu, Sala yango da bolingo. faites-les avec amour. Mwana na ngai. Mes enfants, Ezala musala. que ça soit un emploi. Soko lingi yango te. Si vous ne le voulez pas, Ekobotele bambuma te. ça ne va pas vous Soki produire. ezali lipala. Si c'est le mariage, Olingi yango te. vous ne l'aimez pas, Ekobotele bambuma te. ça ne sera pas d'intérêt pour vous. Soko za pasteur. Si vous êtes pasteur, Olingi musala wana te. vous n'aimez pas le pastoral, Ekobotele bambuma te. ça ne produira aucun gain. Love is the driving force of everything. Bolingo est la force motrice ya makambo nyonso na vie. Big sac. I command the leg Na commandé likolo. to receive strength. Ezwa makasi. Bring that. Libai. Waka fatu afu. You will not walk with this again Okotamba suna babeki te. because God is love. Parce que nzamba za bolingo. Wakelenga fatu afu. In the name of Jesus, Au nom de Jésus, try and walk. eka etambula. Come, Yaka. come, Yaka. come, Yaka. come, Yaka. come. Landa. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. I don't have the whole day, please. Naza na journée mo mate kono. Come. Yaka. Woman, something's moving. Fire! Mot. Something is moving. Eloko mo zosalema. Yo kango zela. Omoni ba yo zo lingo sori sanga lokolo mata. Na di person te yo zela. Come. Fire. Mot. Not operate you. Opéré au te. Name of Jesus. Au nom de Jésus. Hey! Beta milolo oya yakina beki ye wana tamboli Amen. tata milolo eza wapi? Milolo naweza wapi? Mtu ayakina beki atelemi, ayakina beki atelemi.
1 million d'âmes. toza kocontinue Nous continuons, nous allons de l'avant. nyonso Demande la contribution de tout le monde. fungola serule Monter une cellule. toza na posa toganye 1 million d'âmes Nous voudrions gagner 1 million d'âmes. tokolemba te Nous n'allons jamais nous fatiguer. toza Non, na jamais. kondima ke un jour ndoto na biso ekolata Nous nzoto avons une ferme conviction qu'un jour notre rêve portera encore. nasengi bana nzambe nyonso Demande à tout le peuple de Dieu. ozali na ndaku Vous avez une maison. toza na posa ya serule ezala na ndaku Nous wana avons besoin d'implanter une cellule chez vous à la maison. etumbelo ya priere ya 12 personnes L'hôtel de la prière pour 12 personnes babanda kokutana wana chaque mardi na samedi commence à se retrouver chaque mardi et samedi. vision na biso eza ke chaque ndaku na Kinshasa ezala na serule ya parlement céleste Notre objectif, c'est que chaque maison de Kinshasa possède une cellule de parlement céleste. soki kondima eza te omoni ke makambo wana etali yo tokobeta maboko te mais soki etali yo beta maboko Si ça vous concerne, vous pouvez applaudir. Ça vous concerne. wana tozalaki na commune ya Kinshasa nakendaki kotala bandeko na biso Là, nous étions Bana dans la commune de Nangai. Kinshasa. Je suis allé visiter mes enfants. tozalaki wana plus de 300 personnes Nous étions là plus de 300 personnes. sokokoti na page na biso ya prophète Baraka Mugisha Bishop Baraka Mugisha okomona ba photo C'est déjà publié sur Internet. Vous allez voir dans la page Bishop Baraka Mugisha. Vous verrez les photos. nzamba pambola pasteur ya Lukunga pasteur Irene Atelemi Que Dieu bénisse notre maman pasteur de la Lukunga. Maman pasteur Irène. Maboko waneza ya ndenge nini. Wana bana ya papa Baraka. elongo na équipe ya ba révérend o bakzwami na Lukunga botelemi pe Avec l'équipe de tous les révérends de la Lukunga, mettez-vous debout. Lukunga eza na combien de communes 7 bamususu baza wapi hein bainanu te pona nini retard po ok badisciple ya Lukunga pe botelemi Les disciples de Lukunga. soko oza disciple de maison na lokati ya Lukunga nasenga église tobetela bango maboko lisusu makasi nayebi te samedi oyo baprépare wapi Va préparer na Moamba papa. mwamba Moamba. commune nini ezoyambanga Commune ya Ngaba papa. ngaba toza na commune epa révérend Pas révérend nani. hein? Tambo. tambo Ye wana. ok akokommunike baadresse place tokozala Les communiqués, les adresses là où nous serons. déjà adresse ezwami Adresse à ses amis déjà. Papa, le but précisé qu'on peut ça malobi. précision kopesa malobi Oui, papa. ok bana nanga bakoli bakomi kosala mosala merci Mes enfants ont grandi, ils commencent à accomplir des œuvres. nzambe apambola biso Que Dieu vous bénisse. soki eza maloni ya liboso Si c'est votre première fois oyebi esika oyo de venir nous rendre visite, telema na yamba oyo na bolingo tenez-vous debout. Avec amour, nous voulons vous accueillir. Yawa lelo ezamba la liboso. Bisoto ya bibino, bisoto ya bibino, bisoto ya bibino, desemo. Bisoto ya bibino, bisoto ya bibino, bisoto ya bibino. Yemba ya solo, Alleluia, Alleluia. Alléluia, na Yesu, Yesu lo karama, Alléluia, Alléluia, amen Amen. bokontinue kolanda chaîne na biso miracle plus tv oyo eza Continuez. sala succès mikolo na Kinshasa Et suivez notre chaîne miracle plus oye Oh yeah. banani bazozwa yango na bandako na bango namona loboko soki ozozwa yango na ndako na yo nzambe apambola bino na komba jésus lelo tozwa ngulu we are honored tonight Aujourd'hui, tozana ngolu ya nzambe na biso. we have evangelist Tozana évangéliste kombe kim matina Matilna. aya liboso
Elle peut se présenter ici devant. aza na maloba koyebisa biso. Elle a quelques mots à nous adresser. Na sima évangéliste Matina tokoyamba évangéliste Blessing Mugisha Après elle, nous allons recevoir l'évangéliste Blessing Mugisha. yepe akozala na mwa maloba koyebisa biso. Et le à son tour, il aura quelques mots à nous adresser. Est-ce que boyambi bango? Les accueillez-vous? James Pusana. I don't know whether micro monsieur César. Micro à maman. Boaka fire 3 fois. Nasengi sécurité bato nyonso batelemi na portail bakota na kati. S'il te plaît. Service à sécurité. Service de sécurité, faites entrer tous ceux qui sont dehors là-bas, qui sont debout. Je vois un nombre de gens dehors là debout. Tobandina évangéliste Matina. Tobeteli Matina maboko. Amen. We start with you. Alléluia. Amen. Wane longa te. Elonga. Ok. Alléluia. Alléluia. Olingane konayo. Aimez-vous votre frère? Olinga kande konayo. Est-ce que vous aimez votre frère? Suki olingi loba amen Si ama vous l'aimez, dites un amen fort. Comment nanga Matina? Je réponds au de Matina. Merci pour na koyambanga dimanche Merci lelo. de m'avoir accueilli ce dimanche. Na pesi merci pour apôtre Bishop Une fois encore un grand merci à l'homme de Dieu Bishop Baraka Mugisha Pour na kopesanga temps oyo pour na teya. de m'avoir laissé ce temps pour prêcher la parole. Ce qui m'a beaucoup ezali betango bien. O chetembe yango zomona. So nini eza bolingo? Qu'est-ce que c'est que l'amour? Mitu na nani? Nini Posez-vous la eza question. bolingo? Qu'est-ce que l'amour? Bolingo eza nzambe, pe nzambe azali bolingo. L'amour c'est Dieu. Dieu est amour. Soki ozangi bolingo, Si vous n'avez pas ozangi d'amour, pe nzambe. vous n'avez pas non plus Dieu. Romains 12:9 elobi bolingo pe ezaya solo. Et Romains 12:9 dit que l'amour soit sincère. Batebele kati na bino boyeka kaka église. Beaucoup de gens, vous ne venez qu'à l'église tout simplement. Na ba dimanche pe ba na semaine. Seulement les dimanches et pendant la semaine. Mais oyaka kaka pona bolingo nzambe tu pona solution ya ba problème na yo. Venez-vous à l'église pour l'amour de Dieu ou bien juste pour chercher l'intérêt de tes problèmes? Soye lelo ka pona koluka nzambe loba amen. Si vous êtes venu pour chercher Dieu, crie un grand amen. Come on. Ebele na kati ya bino. Beaucoup parmi vous, Boli baza kaka na ma copine. l'amour c'est avec la copine mais les copains. Memba ma copine na bino bolinga bango kaka pona ba benefit. Mais votre copinage, c'est juste le bénéfice que vous cherchez. Tu pona ko benefiter yo moko. Ou bien vous cherchez pour votre propre bénéfice, propre intérêt. Na kombo ya bolingo. Au nom de l'amour, vous vous cachez derrière le nom de l'amour. Bana nzambe. Le peuple de Dieu. Bako sabino te vous wana trompez pas. ezali bolingo te. Ça, c'est pas le vrai amour. Come on. Baza banenge bele ya bolingo. Il y a plusieurs façons d'amour, de montrer l'amour. Ezana bolingo ya bandeko. Il y a de l'amour pour le entre frères. Bible lobi. La Bible dit, Linga ndeko na yo. ayez de l'amour pour votre Linga prochain, moninga na yo. Mais votre Ndenge prochain. olingaka ndeko na yo. tel que vous aimez vous-même. Na bien yaya. Eza pe na bolingo mususu. Il y a aussi un autre type d'amour. Tobengaka bolingo ya kopesa. Il y a un amour de partager avec autrui. Soki olingi muntu makasi. Vous aimez opesaka. quelqu'un, si vous aimez quelqu'un, vraiment, vous finissez par lui faire des dons.
n'est-ce pas? Solomon apesaki 1000 sacrifices. Salomon avait donné 1000 taureaux en sacrifice. Epa ya Nzambe. Il a donné ça à Dieu. Mais lelo. Mais aujourd'hui, kati ya bino nyonso ata otanga Bible te. Parmi Oyebi nous te tous. Solomon? Même si vous n'avez pas de Bible, ne connaissez-vous pas Salomon? Eza pe na bolingo ya ennemi na yo. Il y a aussi de l'amour pour l'ennemi. Matthieu chapitre 5 verset 44 elobi nini? Matthieu chapitre 5 verset 44, qu'est-ce que la Bible nous dit? Elobaka. Il dit ceci. Linga ba ennemi na yo. Aimez vos ennemis. Pe bat oyo balingi pe sambelela bat oyo balingi ba persécuter yo. Et priez pour ceux qui vous persécutent, pour ceux qui vous maltraitent. Pe Nzambe akopambola yo. Et au retour, Dieu vous bénira. Nana lobi amen à bien. C'est pour ce que bolingo asuka na ina loba. Cependant, la dernière type d'amour que je vais faire allusion avec, Bolingo yande kona yo. c'est l'amour du prochain. Bible lobi linga moninga na yo, nengo linga ande kona yo. La Bible nous recommande d'aimer nos prochains comme nous aimons nous-mêmes. Soko moni yo zana eloko, ndeko na yo azana ngote, pesa e. Quand vous avez un présent que votre frère n'en possède, partagez avec lui. Na classe baka kina ba photo ya bana orphelin. À l'école, j'ai amené des photos des enfants qui sont orphelins. Bebele na bino nyonso boyebi TV, ozata na TV mukena ndako. Parmi vous, vous avez connaissé ce que c'est que les postes téléviseurs. Vous avez des postes téléviseurs à la maison. Mais imaginez bana wana muke. Imaginez ces petits enfants. Yo soko oza ndako oli ata 3 bois fufu. Vous avez une maison, vous consommez 3 boules de foufou vous-même. Mais imaginez bango bazana mbula beta bango baliete une semaine. Mais ces enfants-là sont sous la pluie, à la belle étoile, n'ont pas mangé pendant une semaine, ils dorment dehors. Bino boza na ba téléphone ata oza na ba téléphone na bouton mais oza na téléphone bango ata ba mona téléphone te. Vous avez même des portables avec vous, mais ces enfants-là n'ont jamais touché même à un téléphone dans la vie. Après ce que komi ta kopesa. Mais quand c'est le temps de donner à l'église, Ochana enveloppe mettez dans une enveloppe. papier ochana 50 francs olobi na pe $600. Vous prenez du papier tout simplement avec 50 francs devant les gens, vous dites $100. Sko wana za bolingo nzambe. Est-ce que c'est ça l'amour de Dieu? Wana bolingo nzambe. Est-ce que c'est ça l'amour de Dieu? Wana kokosa yo mogote. Ça c'est tromper vous-même. Sko na lingi yo osambela ozana bolingo na mutema. Je vais vous demander de prier pour que vous ayez de l'amour dans votre cœur. Posoki ozali na bolingo. Parce que si une fois vous avez l'amour avec vous, Wana oza penza na nzambe na kati na c'est-à-dire yo. vous avez vraiment l'éternel Dieu en vous. Zamba pambola yo. Amen. Tobeti maboko, tobeteli évangéliste. Beta maboko solo la bien yaya. Tala nenge papa zo formé na mikolo na bana mike azo formé. Ah bishop. Toyamba Baraka Junior Mama e azokenda kotangela biso verset na Bible. Nzambe alola. Yambela papa Baraka Junior. Are you gonna read? Oh alo bakate lelo boko yoka e. Wait. Hallelujah. Amen. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Nazoyo kayote. Hallelujah. Bazoyoka ote yaya yo mukolo bo bazoyoka ote nini niko yaya. Lelo Lelo oye nzala. Okokende. aujourd'hui vous êtes venus affamés. Vous sortirez ici le ventre plein bombé. Yangwana yokani. Now we're going to read the verse Corinthians chapter 13 verse 1. Tokotanga 1 Corinthiens chapitre 13 verset 1.
says that I may be able to speak languages of human beings elobi nakoki kokia koloba balangi bato ya mokili and even of angels. ata pe nakoki kokoka koloba balangi ya baange. But if I have no love, Hey, kasi soki nazangi bolingo na balangi nyonso wana, my speech is no more than a noisy gong. balangi wana ba discours na nga na miso ya bato eza neti ngonga ezobeta ngbang bang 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 Or a clanging bell. pe eza neti lokola ngonga ya ndako ya nzambe ngingo ngingo. I may have the gift of inspired preaching, nakoki kozala na don ya koteya pe bato babandi kotuntuka. I may have all knowledge and understand all secrets, nakoki kozala na connaissance nyonso ya mokili na comprendre basekret nyonso ebombama na mokili. I may have all the faith needed to move mountains. nakoki kozala na bakondima ya kodongola ngomba wana bwaki ngomba But ekwene if ebale. I have no love, I am nothing. Ngaye me soki nazangi kondima nazangi bolingo naza zero. I may give away everything I have. nakoki kozwa biloko nyonso naza nango na vi na kabeli yango bato. And even give up my body to be burned. kutu nazwi nzoto na nga na kabi batumba bazikisa nga moko mutu mpo na mikamba na ofrande. But if I have no love, this does not mean no good. me nakomikaba wana nyonso soki nazangi bolingo kokaba na nga eza chinzengu eza zero. Love is patient and kind. bolingo ezalaka na patience mpe ezalaka makelele te. It is not jealous and conceited. bolingo ezalaka na jalousie te mpe bolingo emilukelaka lokumu na yango te. Or proud. bolingo mpe ezalaka lolendo te yaya. Love is not ill-mannered. bizaleri mabete ezalaka bizaleli mabe te. Merci papa. Or selfish. Égoïste kozanga kukaba. Or interruptible. bolingo mpe ezanga ya koluka intere na bomoko. Love does not keep a record or wrongs. bolingo ezalaka na barapport ya mabe te contre moninga. Love is not happy with evil. bolingo espelaka na kosala bato mabe te. But if happy with the truth, love never gives up and it faith hope. bolingo ezalaka na verite ekangaka mutema pe endimaka te ata ndele nga pe na kostua. Patience never fails. patience na vie eshuaka te. Love is internal. bolingo ezalaka euti na kati na motema eza libela eza libela. Merci papa. There are inspired messages. bolingo kabaninga te. there are inspired messages ezalaka na message eza na ba message oyo ezali inspiré eza na ba message eza inspiré. Merci. But they are temporary. bolingo ezalaka pe na kokanga ba motema message wana eza ya libela te eza ya libela te. There are gifts of speaking in strange tongues, koza na don ya koloba minoko ya sika. but it will pass. badon wana ya koloba minoko na sika ata ndele For kosila. our gifts of knowledge and of inspired messages are only partial. parce que badon ya kozala na message inspiré na koloba minoko na sika eza temporaire tuka suke kosila. But when what is perfect comes, then what is partial will disappear. mais tango eloko oyo eza parfait ekoya oyo eza imparfait ekodisparaître. When I was a child, my speech, feelings,
and thinking were all those of a child. Tango nazalaki mwana muke na bandaki ko raisonner, ko se comporter, ko sala makambo neti mwana muke. Now that I have grown up, I have no more use for childish ways. Lelo ngayo na koli bizalela bomwana abuo pia. What we see now is like a damage in a mirror. Oyo tozomona ezaneti ndenge totalaka makambo na kati na miroir. Then no, see now is like no now is only partial. Nyonso wana ezaka patiemment momentanément pona tango muke. Then it will be complete. Pe suka ekozala complet. As complete as God's knowledge of me. Ekozala la complet kati na etali connaissance ya Nzambe na kati na biso. Meanwhile, these three remains faith. Makambo misato nazopusana na bino etikala libela. Isato. Faith, kondima, hope and love, and the greatestness of this is love. Kondima na elikia na bolingo. Me o eleki nyonso pe ko umela libela eza nini bolingo. Betela evangelist blessing Maboko. Bazo sele maloba. Zaba pambola zo sele maloba. Alinga pambola yo weli soke, alinga chalo boko na muto weli soke ya. Yakaba chelo boko. Ye wana chelo boko. Zaba pambola. Zambo zalaki na kati ya baraka za kati na. Oziango. Oko yako koya wazal protocol bozabi. Tia fire bubu. Fire azui. Yesu azui. Zaba pambola. Yangwana. Zamba pambola. Zamba pambola. Bon courage pour l'évangéliste. All of them. Yeah. Kusana. Zamba pambola. Bon courage. Yo tikali. Orate awa. Zamba pambola. Li pamboli ya mwana ezalaka puissant. Amen. Azamute mapembe azana lisumu te ete. Azo pambola yo. Ngoya o. Tala muniki. Yeah, please yak. Zamba pambola. This one. Zamba pambola. Tinda mwana pa pambola. Zamba pambola. Tinda mwana no asala tuba pambola be. Zamba pambola. Zamba pambola. Evangelist Buba sali musala lelo. Nayoka matea me osuka pardon. Ekotinga na sentir molimu. Zamba pambola. Zamba pambola. Zamba pambola. Bolu ki la sachet, bolu ka sachet. Où est l'action de grâce évangéliste? Ok, na ngolo bi école. Ok, na ngo école lobby. Zamba pambola. Zamba pambola. Zamba pambola. Amen. Zamba pambola. Mwana nani Azakosi. Ye wana. Mama meta chia miliki ya évangéliste na sachet. Fukama. Nilia. Father, in the name of Jesus, Yahweh na kombo ya Yesu. I command a blessing Na commandé lipamboli. upon your life. Likolo na vina. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. May you grow to be great. Kola okoma mutu munene. May you increase Tu vas aller de loin. in everything you do. Dans tout ce que tu vas entreprendre. You will preach the gospel Tu vas prêcher l'évangile all over the world. dans le monde entier. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. You will be greater than your father. Tu seras plus grand que ton père. No weapon fashioned against you will prosper. Aucune arme contre toi ne réussira. In the name of Au Jesus. nom de Jésus. You will do greater. Tu feras de grandes choses. You will open churches. Tu vas ouvrir des églises. You will help the poor. Tu vas aider les pauvres. In the name of Au Jesus. nom de Jésus. Amen. Amen. Okay. Martina come. Matina yaka. Leki na ina mesha Eh. yeko bwaka pe ya ye. Mama.
This is your love offering, hein? Oyo eza offrande na bino. Hein? Bokonde kuna bokonde. Go and count. It's yours. Both of you, hein? Betela bango maboko. Oyo elonga te. Hallelujah. Amen. I love my son. Nalingaka mwana nanga. I want him to preach the gospel. Nalingi epate ya sango malamu. Loba amen yaya. What do you want your son to do? Yo lingi na vie mwana no asala nini? Mwana oyo bota olinga asala nini na vie? Eh? Whether you want him to be a doctor, Papa tutuna olinga asala docteur. whether you want him to be an engineer, Soit olinga asala ingénieur. encourage him. Encourager na domaine olinga koma nango. Most people, Bato ebele, Africans, ba africain. we discourage our children. To décourage bana na biso dès le bas âge. Oza zoba lokola papa na ye. Bolole ta mutu munene. Don't put down your kid. Osambwisa mwana no boite yaya. Encourage him. Encourager ye. Take him out on a restaurant. Mema ina restaurant mo quelque part. Tell your son, Yebisa mwana mobali. you are the best son of mine. Yo za mwana nanga na lingaka mingi ya kitoko makasi. You will make it. Okoza mutu munene na vie. Amen? Amen. Encourage him when he's young. Encourager tango zana mwana muke. Because if you don't do that when he's young, Parce que so encourager te tango zana mwana muke. when he grows, you'll lose him. Tango akokola oko perdre ye. Hello? Amen. So anything you want Eloko nyoso lingi in your child, na vie ya mwana na yo. begin to train him when he's young. Banda ko former. Mine, I want him to be to preach. Oya ngani alingaza motei. Maybe you want yours to be a businessman. Peut-être oya yo lingaza la commerçant. Encourage him. Encourager na domaine oli. Take him where you sell. Mais mai place otekaka. Tell him sell and as I see. Yeb sa eteka ngapi na fana mona ndengo. Right like this. Te bat ko maboy. You understand? Bozo comprendre. Anything you want your child to be, Eloko nyoso lingi mwana na ko malo train him. entraîner, former. All children can't be preachers, Bana nyoso tende bakoza batei. but encourage your child. Mais encourager bana na yo. Understand where the gifts of your child are. Luko comprendre do ya mwana no eza na domaine nini. Encourage him. Encourager na likambongo. If he loves music, Soka lingaka musique. encourage him. Encourager na musique. Because we discover that talent is paying more than anything. To découvrir que talent Talent ezofuta koleka makambo. le talent paye plus que d'autres professions. Soki mwana na aza musicien, Si votre enfant est ko musicien, forcer à la doctorate. ne lui forcez pas pour être médecin. Tika abeta musique. Laissez-le faire la musique. Hello? Alléluia. Hello? Soki mwana na elingaka théâtre. Si ton enfant aime le théâtre, Tangiso théâtre. encourage-le dans le théâtre. Lelo ezana batu bazosala théâtre baza ba millionnaire. Aujourd'hui, il y a des gens qui font des théâtres mais sont des millionnaires. Conseil prophétique. Conseil nini prophétique. Maboko wana eza ya nani? Bwaka fire 3 fois. Bwaka koleka wana. Now let us pray for the message of today. Tosambela pour le message à lelo. Father, in the name of Jesus, Yahweh na kombo ya Yesu. thank you Merci. for every person that is here. Pona mutu nyonso azali awa. Thank you for my spiritual children Merci pona bana nanga molimo. and for my physical children. Pe pona bana nanga ya njoto. Bless them, Pambola bango. take them far. Mema bango musika. In Jesus' name, Au nom de Jésus. amen. Amen. My message tonight is entitled, Message nanga ya lelo na bengi yango. Doing Everything in Love. Kosalaka nyonso na kati ya bolingo. Write it down. Komango. Doing everything in love. Faire tout par We are amour. beginning from 1 Corinthians chapter 16 verse 14. Tobani na 1 Corinthiens chapitre 16 verset 14. Quickly. Mbangu. I will read 1 Corinthians chapter 16 verse 14. I gave you a paper already. You must be prepared anytime. And then we shall read from John 4:8. 1 John 4:8. Après totanga na 1 Jean chapitre 4 verset 8. And we shall conclude with Genesis 22 verse 1. Peut on conclure na Genèse chapitre 23. Chapitre 22 verset 1. 1 Corinthians chapter 16 verse 14 reads, 1 Corinthiens chapitre 16 verset 14. Let all that you do Tika ke nyonso zosala be done in love. esalema na bolingo. Lingala. Bosala misala na bino nyonso na bolingo.
Full stop. Bosala misala nyonso na bolingo. Bandeko, boyebi Stéphane, mpe libota na ye, bazalaki bato ya liboso pona bonjimeli. Okay. Now, in 1 Corinthians 16 verse 14. Dans 1 Corinthiens chapitre 16 verset 14. In English one says, let all that you do Na version anglaise le tika ke nyonso bozo sala. be done in love. Esalema na bolingo. Let all you do Tika nyonso bozo sala. be done in love. Esalema na bolingo. If you pray, Soko zo sambela. pray in love. Sambela na bolingo. When you give, Tango zo kaba. give in love. Pesa na bolingo. When you help, Tango zo sunga. help in love. Sunga na bolingo. Ladies and gentlemen, Mama batata bandeko. I have seen people. Na mona batu. The reason why people are not receiving answers Raison pour la nini batu bazo so ba réponse te. is they're not praying in love. Eza parce que bazo sambela na bolingo te. When you hear people pray in Shodier, Tango zo ka batu bazo sambela chaudière. all they do Nyonso bazo sala. is to pray for themselves. Eza ko sambela pona bango moko. God, give me a car. Nzambe pianga mutu. God, give me a job. Nzambe pianga musala. God, give me a house. Nzambe pianga lupango. But you never hear anybody praying in love. Me otika la koka mutata moko ta sambela na bolingo. How? What is praying in love? Ko sambela na bolingo ezani. You forget yourself O mi bosali ba intérêt na and you yo. pray for O others. sambeli pona baninga. Jesus prayed in love. Yesu asambela na bolingo. We never hear Jesus Totika la jambe koka Yesu. praying for himself. Asambela pona ye moko. Yes. Always he was praying for the disciples. Nyonso bano sambela kana pona ba disciple na ye. 90% of prayer 97% ya prière. is not meant for you. Eza te pona yo moko. Is meant for others. Eza pona ko sambela pona baninga. When you learn to pray for others, Tango yebi ko sambela pona baninga. God will give you answers to your own problems. Zambe akopia ba réponse pona ba prière ba problème ya yo moko. Soko bo sambela pona baninga. Example, Bien daksa. a woman called me in Belgium. Mwasi moko benga na Belgique. She had a breast cancer. Azaki na problème ya cancer ya sein. She said, Papa, pray for me. Ayi papa sambela pona nga. I said, okay, Na bindio. we are going to go 21 days. Tokota 21 jours. I want you to eat in the evening. Nangi oli aka na pokwa. I will eat in the evening. Ngape na banolia na poko. I started. Na bandi deja. Oh God, Oh Yahweh. every night for 21 days. Chaque butu na obonde pona 21 Heal the jours. woman. Big sa mwasiwana. Heal this woman. Big sa mamoy. Heal this woman. Big sa mamoy. Heal this woman. Nzambe big sa mamoy. In the 14th day, Na 14e jour. the breast cancer disappeared. Cancer wana libele elimo ekauki. Elimo. When the breast cancer disappeared, Tango cancer wana libele elimo. this woman went on Western Union and sent $2,000 Mwasi wana ke na Western Union atindi $2,000. for me. Atindelinga. I had a problem Zaki na problème. of money. Problème ya mbongo. I forget to pray for myself. Na bosani kumisambela pona nga moko. I went to pray for another. Na ke sambela pona muninga. When that person got a miracle, Tango mutu anazwi miracle. through her, Na nzela na ye. God touched her. Nzamba touche mutema na ye. She sent me money. Atindelinga mbongo. But if I had said, no, woman, Mais so na baki te mama. I also have problems. Ngapi na ba problème. I'm going to pray for you. No, I'm not going to pray for you. I'm going to pray for myself. Na kipi ote na samba pona problème na nga moko. Oh, Nga God. moko. Yahweh. Nazana problem ya $2,000. J'ai des problèmes de $2,000. Démon se kangi $2,000. Tous les démons qui ont bloqué les $2,000. Na kangi okenda. Je les chasse. 2,000 yaka. Je les chasse 2000 viens. Nalinga inazo yango. Allez, je les recevoir. Eh? Alléluia. Your miracle Miracle nanga. is in people. Miracle na yo eza na kati ya batu. Your miracle Miracle na yo is in serving others. eza na kati ya ko servir baninga. Your miracle Ba miracle na yo is inside loving others. eza na kati ya kolinga baninga. That is why you see people who hate are frustrated people. Yango wana okomona batu mingi bazosuka kana koyinaka baninga na ba frustration. Any frustrated person Mutu nyonso to aza frustré. is a hateful person. Aza mutu ayinaka batu. To hate Koyina is death. eza liwa. To love is Kolinga life. eza vie. Koyina eza liwa. Kolinga batu eza bomoy. Nayebi na kozwa meni te. Lelo. Pesa nga meni ya bien. Amen. Bible no bina biso. La Bible nous dit Eloko nyonso na se ya mokili. tout ce qui se passe sur le soleil. Soko lingo resi. Si vous les reçu, Sala yango da bolingo. faites-les avec amour. Mwana na ngai. Mes enfants, Ezala musala. que ça soit une emploi. Soko lingi yango
Si vous ne le voulez pas, ça ne va pas vous produire. Si c'est le mariage, vous ne l'aimez pas, ça ne sera pas d'intérêt pour vous. Si vous êtes pasteur, vous n'aimez pas le pastoral, ça ne produira aucun gain. Love is the driving force of everything. Bolingo est la force motrice ya makamunyo sur la vie. I have discovered one thing. Na découvrir le komoko. That Congolese, Et ba Congolais, because of their upbringing, natina na ba souvenir it kokola mabe. has caused them to hate. Natina kokola mabe e bota ko yina kati na batu. Bakatelaga okura, bakatelaga yo Vous avez mai, toujours des délestages. ozana droit et le côté, Coupure d'eau, vous n'avez bakanga yo pas. pamba. On t'arrête n'importe comment. Et komisi batu bakoma na mitema Ça ko. vous a rendu incrédule. Popanda basokola, Depuis l'enfance, bamoni bolingo te. ils n'ont pas expérimenté l'amour. Mwana nzambe, Et les enfants de Dieu, kinezana bolingo te. à Kinshasa, il n'y a pas l'amour. Mutako yabo yakateli okura po na mutema Quelqu'un mabe. peut venir vous provoquer le délestage à Oh, cause ça, de là, la na guerre. mulili. Vous restez dans le noir. Soka yeko zongisa kura lobi nazo sunga yo. Si vient rétablir le courant, il dit c'est pour vous aider. Mais yo moko futaka facture. Mais vous-même, vous payez la facture. Mais azolo bana sungi yo. Mais il dit que vous a aidé. Pe na ndenge nazo sunga yo. Et comme je vous aide, Po nazongisa kura pe anga $10. avant de rétablir le courant, il faut me donner $10. Nazo sunga yo. Je vous aide. Mais soko zo sunga nga. Mais si vous m'aidez, What da $10 nanga yani? mais alors pourquoi les $10? King. Kinshasa, Pona kozanga amour batu bazana ba droite. à cause de manque d'amour, les gens n'ont plus de droits. Batu bazana droite. Les gens n'ont plus de droits. Eloko nyonso. Tout. Bazo la kisio ke bazo sala faveur. On vous montre que c'est par faveur qu'on vous Même le au yen fait. église va na kit bazo faveur. Mais le fait de venir à l'église, vous asseyez, ils vont dire que Okoti c'est na faveur. taxi. Vous montez dans un taxi, Ozo ke na Kingabwa. vous allez à Kingabwa, Base biso 2000 francs. on vous demande 2000 francs. Kutu tozo sunga yo. D'ailleurs, on vous aide. Omo na mbula te. Vous ne voyez pas la pluie. Mais soko zo sunga nga pona nini nazo futa. Mais si vous m'aidez, pourquoi je dois payer? Siko batu bakoli na mitima ya koina. Les gens grandissent sous la haine. Eloko nyonso bazo mona. Tout ce qu'ils voient, Bazo mona ngo aventure. ils voient des aventures. Batu bakoli na complexe. Les gens sont grandis avec des complexes. Bazo kitisa mutu nyonso. On rabaisse tout le monde. Soki mutu akitisi muninga te. Quand quelqu'un ne minimise pas l'autre, Azo senti lokola ya za mutu. il ne se sent pas lui. Some people, They they derive greatness from reducing others. bato misusu bazomona kozwa lokumu na vie na ye fa réduire baninga sambwisa moninga nde ya mati ke non lokola yo sambo ya mati akoyi mutu munene po asambwisi yo. Ezana mutala muki na tongo. Il y a quelqu'un qui se réveille le matin. Azoluka mutu ya kosala mabe. Il cherche où créer des mal. Lelo na sali mabete. Aujourd'hui, je n'ai pas provoqué. Ata moni ozole kalobi. Même si vous voit en passage, Ozandumba. il vous lance des cris gênants. Wana sepela kaka. Et ça le fait réjouir. Longwa kuno zanani. Va-t'en, tu es une pute, une Muto sola prostituée. kana ete ozomuna zobwa kile mona. Mais vous ne vous connaissez pas, il vous fait des jetons inutilement. Let me tell you who those people are. Yokane sabino batono baza banani. They are cowards. Baza ba fainéants. People who attack others and Bato bazo attaquer baninga. bakitisaga. Ce sont des Baza ba petit. petits, des faibles. You are weak. Boza ba fainéants. Yo mto okitsa baninga oza fainéant, oza You are lâche. weak. Oza lâche. You are a small girl. Oza une You petite are a jeune small fille. boy. Oza mo loko moko sangatina. Oza You mukie. think by reducing others, then you're great? Yo kanti nengo zo samsa baninga ndoko yi mutu munene. You are a small boy. Oza mwana mukie, oyebi eloko te. You see all over the internet, Omona tout l'internet. people abusing. Bato bazo s'abuser na baninga na internet. Kinwa ko finga za lokola do ya Qui Saint-Esprit. noie les injures, c'est comme un don. Tina naturel. église. Même à l'église, Tina ba pastor. même dans les pasteurs. Siko soki église bolingo ezate. Alors, si à l'église il n'y a pas d'amour, Toki mela wapi. où allons-nous réfugier? O utina mokili. Venez du monde, Baba neko tonga yo. on vous critiquait. Oyen église. Venez à l'église, Esike sengeli bala kisa bolingo. là on doit montrer l'amour. Baba ndiko tonga yo. On vous lance des colibés. Bana parlement. Mais les pensées de Farema, Botonga gabaninga te. ne critiquez pas les autres. Atandumba kote alatelo kwa mukuse. Même si une prostituée en Pesa ye précise, kisi. donnez-lui les seins. Ayoke évangile. Qu'il écoute Ako l'évangile. changer. Elle va Ako changer. somba mamputa. Elle va acheter des pagnes. Elle va acheter des pagnes. Tika ko jija muninga. Ne jugez pas l'autre. Pour même jugement so utiliser pas muninga. Parce que le même jugement que Yo vous pe ba traitez ko sur- utiliser ango. vous aussi on va utiliser le même jugement contre vous. Le même jugement. Oh, yo kamena bango. Amen. Mwana zambe
Nzambe yoka. Écoutez, Église. Église, Eza bolingo. c'est l'amour. Esika nyonso. Partout. Batu soki bayini bango. Les gens s'y sont Soki détestés. bayena kati église. Dès qu'ils arrivent à l'église, Bakuta bolingo. qu'ils trouvent l'amour, la charité. Ils trouvent la charité dans l'église. Yoka maboko bazobeta. Vraiment. Yo mwana serul. Vous, enfants de cellules, Nzamba zo tide na bolingo. Dieu vous envoie des pratiques. Soki serul les avancé te. Si la cellule n'avance pas, Ozola kisabatu bolingo te. vous ne montrez pas l'amour aux gens. Ozola kisabatu bolingo te. Vous n'avez pas monté l'amour aux gens. Na tu na biso. Je vais me poser la question. Pendant to yinana na Congo to zwagani. Depuis que nous sommes haïs au Congo, qu'est-ce que nous avons gagné dans la haine, To zwagani. Qu'avons-nous gagné dans la haine ici au Congo? Pendant ba voisin bozwadi. Depuis que vous êtes battus avec des voisins, qu'est-ce que vous avez gagné? Bosolo lagate poni podani. Vous vous êtes divisés, séparés, vous ne causez Oui, plus. la gagné. Pourquoi? Yo na famille na bosolo lagate. Avec votre famille, vous ne causez Eza na bato vande awa. Il y a des gens ici, Maman na propre bota yo bosali inane bosolo lagate. votre propre mère, vous vous êtes Poko séparés. kende pas prophète azanga amour. Vous allez faire Ayebiso prophète. maman na yo Il ndoki. n'a pas d'amour, il vous dit que votre mère Soka est kuno sorcière. yebisa prophète wana yende ndoki. Tournez dire à ce Maman prophète na ya que azandoki te. Le bas mène. Le bas mène quoi yaya. Soka azalaka ndoki. Alingaka bomo yo na kati ya libumu. Si elle était sorcière, elle allait avorter votre grossesse. Ata azali ndoki. Même si Mema elle ye est na kopesa ma ya faya. Amen est là, je vais lui donner l'eau de fire. Ah. Lelo soki ba famille kabwana na Congo. Aujourd'hui, c'est la division des familles au Eza Congo. cause ya ba prophète bazanga amour. C'est à cause des prophètes qui n'ont pas d'amour. On a somona noko na yo sala yo boy. Oh, c'est ton oncle qui t'a gâché. Na yebi la ba vie. noko basala ka biloko na pona sala ka délivrance. C'est les oncles les font parce que je fais la délivrance. Mais solution eza ko ina. Mais la solution n'est pas la haine. Eloko nazo tuna mwinda na molili wapeleki Je makasi. pose la question, la lumière et les ténèbres, qu'est-ce qui surpasse l'autre? To sala nenge nini ba noko wana basala ka kindo kito gagner bango. Qu'allons-nous faire contre ces oncles-là sorciers? Toko sepela ngana ko sepela noko nanga kufa pwani. Moi, je ne vais pas me réjouir de la mort de mon oncle. Témoignage ezali. Il y a un témoignage. Era ko sima mikro lobi nazalaki ndoki. Quand il va tenir le micro, il dit j'étais Nazalaki sorcier. chef coutumier. J'étais un chef Mais coutumier. mwana oyo. Mais cet enfant, Ata na banda koloka ye. même quand je l'ai Alemba te ensorcelé, kote ya ngai. il a continué de me prêcher. Alakisanga bolingo. Il m'a montré l'amour. Natika misala ya molili. J'ai abandonné les œuvres de Mwana Dieu. nanga merci pour la kisanga Mon nzela. enfant, merci de m'avoir montré le chemin. Les prières na biso ezate ke bandoki bakufa. Mais nos prières, c'est pas que les sorciers meurent. Soki lelo na lobi. Si aujourd'hui je dis Ndoki nyonso ya famille na yo. que tous les sorciers de ta Okokuta famille, ya kufi. tu vas les trouver morts. Soki place oyo etondi. Ici, les gens vont se remplir ici. Namba nomona. Hey, Papa Banda, Soki na lobi semaine ezoya. si je dis la semaine prochaine, Nazoboma ndoki nyonso ya vina. on va détruire tous les sorciers de ta vie. Kilte kozanga esika ya kovandisa. On n'aura pas de place où mettre les gens. Yaka na bomela yo moto asalaka yo mabe. Venez, je vais détruire ton ennemi. Tokotonda. Il y aura plein de gens ici pour la destruction des ennemis. Pona nini? Pourquoi? Africain L'Africain. alingaka boma moninga. L'Africain a l'amour de détruire. Totonda motema ya koina. On est plein d'amour de la haine. Tolingaka mabe ezwa bato On est baninga. plein de la haine. Nous voulons contaminer les autres. Metika na lakisa. Je vais vous montrer. Tozali nzoto moko. Nous sommes un seul corps. Makasi na ezali makasi na. Votre force est ma force. Faiblesse na ezali Et faiblesse. votre faiblesse est aussi ma Est-ce faiblesse. que vous comprenez yango? Avez-vous compris? Soki lelo nasambeli pona yo $1 million. Si aujourd'hui j'ai pris que vous gagnez 1 million de Dimo dollars, comme mango wapi? la dîme, où est-ce que vous allez la mettre? Hein? Mais soko za kolala manzala. Ngana kozwa nini? Mais si vous êtes affamé, qu'est-ce que je vais gagner? Nazoluka échec na pona nini? Pourquoi chercherai-je votre échec? Atiki bino boza na pongo. Auteur, pardon. Na ye koto. Auteur, pardon. Bino boyambaka soki boyambinga te na zongo. Ladies and gentlemen, everything you do under the sun, Nyonso saka na se ya mokili oyo, do it in love. salango na bolingo. Even when you preach righteousness, Ata ntango ozoteya boyengebene, preach it in love. teya yango na amour. Because the righteousness that is preached today is mbwakila mbwakila. Boyengebene toteyaka lelo eza ya songi ya kolibe, jeton, Bimbwaka bwakila. mbwakela, Ozobwakila baninga ke ozoteya sanctification. mawa. Ozokitisa baninga ke ozoteya Vous sanctification. rabaissez les autres sous la prédication des Ozotonga sanctifications. baninga na mateya ke Vous ozoteya sanctification. critiquez les autres sous la prédication des No sanctifications. yoka ba sanctification toteya mana. Mais écoutez les sanctifications qui sont pressées à Kinshasa. Yebsa ya ngai soki ezoteya mana bolingo. Okoki kotia pasteur moko yoka azoteya, ozosantiri mateya etondi koina. Vous sentez un pasteur qui prêche sous la haine. Loba yango.
dites-les ya solo bwakela bango bakufa bayoka ye lelo bakosentir balekisi hey Jesus mundo na yo pesa semence ya songi utuni yo teli pasteur vous regardez le pasteur kande eza yani la colère c'est nana ça. sali yo mabe Qui vous a offensé pasteur? pardon calme Pardon, apaise-toi pasteur. na yesu akuta mokili na baproblème Même atika yango na baproblème Jésus a trouvé le yoko monde si avec c'est ses problèmes. baproblème ya mokili Il a laissé le pasteur, Yesu akuta ba problème asala nini eh? atika biso mpe toujours continuer kotrouver solution Eh, pasteur okoya opike crise. sala calme Epese-toi. sala parti na yo otikali na se ya bolingo tika baninga mpe basala Sala par na yo etikali tika baninga basala nini eh? Basa okoya kopasuka na kanda na miso ya bato. nakoloba okoloba ni Bandimi mpe asongi ona loba papa. loba bakisa. loba alekisi tumba Akula, ye akula, nyata ye akula. Sema, sema ndio. ubiri Oyo azobeta maboko te etali ye. bapasta Les pasteurs, olekisi vous dépassez. okenda kosimba kisi Vous allez toucher au fétiche. zakoboma bino Dieu va vous tuer. bazala kosimba kisi ozalaki na bango Quand il touchait au fétiche, tu étais avec eux. I have no time for nonsense Nana ta buzo bate ya. this time Tango turo. I am going to laugh Tango na kolinga. whether the devil likes it or Si not. abla linga linga tena kolakisa batu I'm going bolingo. to spend my time loving somebody. Na kolekisa tana ngana kolakisa batu bolingo to lingana to Na sabone. kolekisa tana nga nazolinga ata moto moko. Loba amen. Yo pe lekisa tana yo Eh. ozolinga moto moko. Loba amen bien. Kolekisa tana yo ozofinga bato. Eh. Ozokitisa bato. Mawa. Onyenye otonga bafase. Ozwaga nini? Vous gagnez quoi en critiquant les voisins? Bana nzambe. Peuple de Dieu. Soki manzambe abaluki apesi biso mokongo. Dès que Dieu nous tourne le dos, Eza po totika ye. c'est parce que nous l'avions abandonné premièrement. Totika ye sika bolingo ezala. Nous l'avions abandonné là où il y avait l'amour. Et tobwaka bolingo, Quand on a rejeté l'amour, tobwaka nzambe. nous avons rejeté Dieu. Tobwaka nzambe. Nous avons négligé. Tojenaka. Nous gênons. Topesi. Nous donnons. Vie ezochange. La vie ne À change pas. cause mitema eza na amour. Parce que nous n'avons pas un cœur plein d'amour. Love is very strong. Bolingo est très puissant. Love is stronger than hate. Bolingo est très puissant koleka koina. 1 John chapter 4 verse 8 it says. 1 John chapter 4 verse 8. Come on, interpret. 1 John chapter 4 1 Jean verse 8. chapitre 4 verset 8. It says, La Bible. anyone who does not love does not know God because God is love. Oyo alingaka te ayebi nzambe te po nzambe aza bolingo. That is John, 1 John On est à 1 Jean chapter 4 verse 8. 1 Jean chapitre 4 verset 8. Any person Mutu nyonso who does not love oyo alingaka mutu te does not know God. ayebi nzambe te. And God is not in him. Nzambe pe akati na ye te. Ladies and gentlemen, Mama batata bande. love is too short. Bolingo eza mukuse. Don't leave it with hate. Kotika ngo na koyina te. Hate is very costly. Koyina ekutaka cher. Hate is cancer. Koyina eza cancer. Hate is evil. Koyina eza mutema mabe. Hate is darkness. Koyina eza ténèbres. Spend your life. Lekisa na vie na yo. Find somebody you can show some love. Luka mutu moko lakisa ye sengo, lakisa ye boseka, lakisa ye bolingo. There's some people. Eza na batu misusu. Ato sambeli pona yesoki na nkati ya mutema na yaza na bolingo ta kobika. Même si vous avez prié pour lui, si dans son cœur il n'a pas l'amour, il ne sera pas Omoni guéri. bolingo. Voyez l'amour. Na kati ya bolingo eza na foi. Au-dedans de l'amour, il y a la foi. Mutu alingi. Quelqu'un qui aime, Atambolaka pe na foi ya makasi. il marche avec une grande foi. Pe bolingo emonanaka na miso ya mutu. Et l'amour se manifeste à l'œil nu. Mutu atambolaka na koyina. Celui qui marche avec la haine, Okomona na bilongi na ye changer esali kwa ko déformer. vous voyez son visage s'est déformé avec des rides, avec des histoires pleines d'histoires. Non, tala elongi ya voisin. Tala elongi ya voisin. Est-ce elongi wana eza ya bolingo? Modèle elongi ya voisin penda. Tala ndenge déformer. Ata forcé esimba te. Amen alobaka te. Eh, Kobina abinaka te. mawa. Bwaka faya abwakaka te. Ata ba soda mobutu bakosa. Aniyina. Elongi ya voisin, papa tune elongi ya voisin so mona oneli. Esika nyonso azokota. Eza lokola bato baza na nyongo na ye. Gu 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 gu. Soko otali mpo nini ozotala? Soko opesi ye mbote suspect mpo nini opesa ye mbote?
They are always suspecting others. bazwaka baninga baide mabe bazwela baindeka baninga ka baide mabe Always suspecting. azo suspecte azo soupçonner yo kaka peut-être na Because mona the heart is full of hate. mutema etonda na ekenze But when your heart has love, mutema no est-ce que ça bolingo you have faith. ça bolingo ça na kondima When your heart has love, so mutema no ça na you bolingo are a man and a woman of faith. élection za mwasi pe mobali ya Esika kondima bazolo lozolo bolela te. kondima lasa Kolela baninga te. kolela te Ah, nzambe ya baraka zali. nzambe baraka zali amen Boya to sambela. oya tosambela Sima prière simbi aza tikota. tikotak Esika bato bazolela yalela gati. alela te abate nzambe azali Ata bayebisi aza na sida. Eh. Na bureau ya docteur ya kobima zoseka. seka donc Sida vraiment sida omoni ke koboma nga. Lelo eza mokolo nanga. esa moto ya bolingo Mama kondima esika sida eza na makila elobi ya di sida moto oyo ayoki ke nakoti makila na la ye. personne a appris que je Mais suis azobina lelo eza mokolo nanga. mais il danse aujourd'hui c'est mon jour Nini ezotinda osala bongo? qu'est-ce qui te pousse à faire cela Amour. c'est l'amour Amour. l'amour du cœur Amour ya nzambe. l'amour de Dieu Amour etalaka bato te. l'amour ne regarde pas les gens Amour endimaka maloba négatif te. l'amour n'accepte pas la négativité Bino côté kozema lini? penda bino côté penda toyebi te nani azawa na kata bino Moto atondi amour. un homme qui a l'amour Bakoki koyebisa ye. on peut lui dire Ndenge eza boye. tel que vous voyez Bongisa. on a préparé 3 jours ozokufa. 3 jours pour la mort Malamuka seki. il va se sourire Ah oui. Eh, Ah. 3 jours voilà. Vraiment bato na basangwe. Ngai. 3 jours 3 jours. Ngana kufa. Akoti na kati ya prière. il entre dans la prière Nzambe kanisa. Seigneur souviens-toi Nzambe kanisa. souviens-toi Kombo na ngai. mon nom Nazolongolo na liste ya bakufi. on lève des lignes sur les morts Nazotiango na ba liste ya ba on obazabongo. met dans la liste de ceux qui sont vivants Let me tell you. tika na sabino The only thing that Jesus came to show was to love. eloko kaka moko yesu ayelaka na mokili mpona kolasabisa ye bolingo And unless you love, lobaka soki olingaka te unless you love, you can never be loved. soki olingaka bato te bakotikala mpe kolinga yo te Miracles, bamiracle they are acts of love. miracle eza baacte ya amour Let me tell you, yoka naisa bino tiko tako yekoluka batikota que venez chercher is an act of love. c'est un acte d'amour Deliverance délivrance is an act of love. délivrance oyo koluka eza mosala ya bolingo If prophecy prophétie is an act of love, eza mosala ya bolingo mosala ya nini go back to your avenue. zonga na balabala na bino Preach love teya bato bolingo by example. na ndakisa bandakisa Don't wait kozela te to be loved. balinga yo Start loving. yo banda kolinga bango ata balingaka yo te banda kolinga bango banda kolinga bango Soko kobeta maboko bete solo lako. Families, love one another. bafamille bolinga na bino na bino Families, bafamille love one another. bolinga na bino na bino Love your parents. linga bapara na yo Love your pastor. linga paster na yo Love your church. linga église na yo Miracle or no miracle, come to church. bamiracle kaka nde miracle nde oyelango na église Miracle or no miracle, come to church. miracle ezala te yo yaka église Why do I come to church? mpo ninga nazoya église mpo na nini Because I love my church. nazoya na église mpo nalingaka église na nga Give your tithe. pesa dime na yo I love my church. nalingaka église na nga Therefore, I take my tithe to my church. yango wana namemaka dime na nga na église na nga mpo na bolingo nazalaka mpo But na people, you will see how people are full of hate okomona bato ndenge batonda na koyina by the way they change churches. na nzela ndenge baochange baéglise They change churches like clothes. baochange baéglise ndenge moto achange bilamba Today is here, lelo aza awa tomorrow is here. lobi aza kuna You have pastors. oza na bapaster You have 1,000 papas. oza na ba1000 papa balukaka yo mwana na nga yo moko papa Mwana nanga, mwana nanga, nanga, mwana nanga, mwana nanga, mwana nanga, mwana.
Yebani na ba pasteur yo. Tuna oza pembeni nani papa na yo? Nani papa na yo yaya? Ganga koma papa na yo. Na yo kyote. Moka talinga na kanda lobi yo jeune obotanga. Mama Yo jeune obotanga. J'ai encore si jeune et m'engendré. Yes atali bango. Jésus les a regardés. Alobi na bango. Il leur a dit, Bolekinga na kimokolo. vous me dépassez en Avant âge. bozala. Mais avant, Nga nazalaki. moi j'ai fui. Avant bozala Yesu, azala. Bazali batata mikolo. Vous êtes des grands messieurs. Bazo kanisa. Et ils pensaient Ke balaki. qu'il les Mais dépassait. Yesu bango, avant Mais il leur a bozala. dit, Nga nazala. avant que vous soyez, moi j'ai fui. Ladies and gentlemen, Bon, tata bandeko. love is a weapon Bolingo eza munduki. of warfare. Bolingo munduki ya bitumba ya molimo. Where love is, Esika bolingo eza the witches can never operate. bandoki bakoka opérer te. Create an environment of love. Créer place moko ya bolingo na vie na yo. Environment. Environnement moko ya bolingo. Create your own environment of love. Créer oya yo place environnement moko ya bolingo. Because by doing so, On attend ozo sala bongo. you are doing warfare. Ozo sala bitumba ya molimo. Eza na banguna na yo mosusu. Baza na posa ya réponse na yo te. Sala silence. Gardez le Tala silence. bango. Regardez-les. Silence ezali mateya. Le silence est une leçon. Silence c'est nini eh? Mais yo kakeloko, walingo répondre. Vous voulez réagir? Egoinda, rando. Rando. Loko nyonso ba répondaka te. Nzambe. Kishasa. Amour evandaka kimia. L'amour garde le silence. Silent. Silence. Beta voisin loba silence. Beta lisusu loba yeba kosala silence. Baka fa 3 fois. Eza na biloko mususu eza niveau na yo Il y te. a certaines choses qui Korépondre te. ne répondez pas. Mutu mususu azolinga swanisa yo. Il y a quelqu'un qui vient te Aza prendre sa niveau main. na yo Il n'est te. pas dans ton niveau. Komikitisa te. Ne vous rabaissez Okenda pas. kopesa ba réponse. Pour lui donner la réponse. Komikitisa. Gardez silence. Loba esike sengelo loba. Parlez là où il est faux. Esike sengelo loba te. Pona kati ya maloba ebele masumu ezangaka te. Waka fa 3 fois. You know, miracles cannot happen Baby miracle ko sale matin. unless we know how to live with each other. Le baka soko yebi ko vivre na moninga. Unless we know how to live with each other. A moins ko yeba ko vivre na moninga na omona miracle. Merci. Now let's read on. Genesis. So tanga Genèse. Do it in love. Sala na bolingo. Genèse chapitre 22. Genesis 22. Genèse 22 verset 1. Nasima ya makambo wana. Nzambe ameki kondima ya Abraham. Nasima ya makambo wana. Nzambe ameki amour ya Abraham. Dieu mettant à l'épreuve l'amour d'Abraham. Nzambe alobi na ye. Kondima ezali amour. Amen. Loba kondima ezali amour. Kondima eza amour. Na kati amour. Dans Kondima l'amour, pe eza na kati. il y a aussi la foi. Eza bongo te ba na Nzambe. Eza bongo. Na kati amour. Dans l'amour, Vie à prière eza na kati. la vie de prière est dedans. Soko amoni mutu azosambela na chaudière Quand te. vous voyez quelqu'un ne prie pas dans la chaudière, Aza kotambola na se ya kozanga amour. il marche sous le manque d'amour. Aza koloba ke ye Il se dit, lui, akozwa na makasi na ye. il aura par sa force. Azali na posa ya Nzambe Il te. n'a pas besoin du secours de Dieu. Mais soki olamuki Mais quand vous réveillez, avokenda mosala avant d'aller au travail, okoti chaudière vous entrez en chaudière, obeti mabolongo vous vous prosternez, oza koloba vous Nzambe dites, Seigneur, ezala makasi na nga ce te ne soit pas mes forces, ezala makasi na yo que ça soit ta force. kokota journée te Ne manquez pas la sake journée. osenga makasi ya Ne lolo commencez pas la journée sans pour autant demander le secours du Seigneur. kokanga journée te Ne clôturez pas non plus la journée sake osenga makasi ya lolo sans pour autant avoir être reconnaissant. prier ndenge topemaka Priez tel que prier nous ndenge toliaka priez tel que nous mangeons. pray Sambela. always. Tango nyonso. And those are the 2 commandments Jesus gave Wani us: zaba komanda mbale Jésus apesa biso. to love Kolinga. and to pray Pe ko always. sambela pona bani. Those are commandments. Zaba To komanda. pray always. Ko sambela chaque jour. To pray always. Ko sambela chaque jour. Always. Ko sambela toujours. Sambela Mama. toujours. nsima na yango nzambe amekaki abraham abengi ye abraham
ye azongisi ngai oyo nzambe alobi kamata mwana na yo Isaac mwana na yo se moko oyo lingaka mingi mpe kende na ye na mabele ya Moria. Bwaka fire 3 fois. God is giving Abraham instruction on what to do. Nzamba zopesa Abraham mitindo eloko nesenga sala. Who is Jeff Nyenga? Jeff Nyenga na I kati na see biso. your name in the spirit. Na moni komo ne bimenga na molimo Jeff Nyenga. Go there. Rush. Bwaka fire 3 fois. This Jeff has 2 kids. I see 2 children. Jeff ngana solo bana moni azana bana mibale. Huh? Oui, What is your name? Kombo no Jeff Nyenga. Jeff Nyenga. This is what I see. tale loko na omono. I see the devil has stolen your wife. Na moni diable ayibi mwasi na yo. Eza solo. And you are crying, you are saying, oh God, let my wife come. Pe ozole lobi anzambe okilanga mwasi na nga azonga. Nalobaki yango. And you said, if prophet prophesies on me today, I will know he's a servant of God. Pe lobaki soki prophète asakolinga lelo na koyeba kaza vrai prophète ya nzambe. Nayoki nyonso oyo prophète alobi eza solo oyo nyonso esalemeli ngai ka oyo prophète aloba yango wana. Bwaka fire 3 fois. Jeff, I see in the spirit, Na moni na molimo your wife is coming back. mwasi no azozonga kala mingi te. Nayoki papa. Take a bottle of fire water. Zwa mlangi moko ya mai ya fire. Give it to Jeff to drink. Pesa ngo ndeko Jeff amelango. Quickly. Mbangu. Ah, lole fungwami. Amen. Na sisi mate ate lole fungwami. Hallelujah. Betela lola kofunga Bwaka maboko. fire. Bisotoki. I hear another name by Jose. Nazoka komo moko komo mususu José. Something like Ngozo. Zola na koneti Ngozo. Gonzo. José Ngozo. Ah, tubete likolo maboko Ngozo. Tubete likolo maboko makasi. What is Minister of Justice? I see Minister of Justice. Nazomona ministère ya justice ndeko José ezanini. esika nasalaka naza Jean kuna. This is another thing I see. Eloko musuna mona yoka. You have worked, but there is no salary. Osala mingi mais salaire ezate. Ya solo. Wapi biso na yokiote yo Ya solo. pese mulanga
some colony. Fire! Moto. Any spirit Molimo nyonso. that has been swallowing your salary. Oyo landa etinda maki contre yo. Cow! Bima! Cow! Kene! Cow! Bima! As you lie, Ndenge za kolana se. your salary is coming. This is what I see. The message I got is like Zaneti. there's a spirit sent from your family that never wants you to be married. Eza l'esprit moko batinda kuuta na famille no contre yo po otikala jamais kobala. Because you love this woman so much. Parce que moi sono lingaki mingi. Fire! Moto. Fire! Moto. Fire! Moto. Fire! Moto. Fire! Moto. 3 days, he will come back. Dans 3 jours, moi je suis dans le sanili. Now, Yoka. how many of you believe? Combien vous en condiment? If you believe, shout amen. Wandimi aganga amen. If you believe, say amen. Wandimi aganga amen. Say money come. Ba mbongo yaka. Say again, money come. Lisusu mbongo yaka. Now, how many of you want to see love? Combien parmi nous ngomona na bolingo? You want to see love? Ngomona kolinga bolingo. Let me tell you, Yokana sabino. love Bolingo brings healing. emema lobiko. Huh? You didn't hear what I said. Boyoki te likam na lobia. I said love Na lobi bolingo brings healing. emema lobiko. Woman, Mwasi. the Lord asked me to ask you Nzamba sengi na tuna that que there is something you have been waiting for. na tuna que ezane lomo banozela bandakala It has arrived. ekomi déjà. Amen, Papa. Amen, Papa. What is that? Eloko ngo eza nino banozela bandakala. Lipamboli. Like what? Lipamboli neti ya likambo nini? Ya bozu. Like what? Lipamboli ya bozwi ya nini? Na pambo ma papa. Like what? Opambola mana neti na nini? Na mbongo. Like what? Neti nini? Mbongo. Mbongo Nini? papa. Na pambo na mbongo. Like what? Pambola makana mbongo neti mbongo ni ya modele nini? Na bandoyuka. Na debu. No, she's a friend. Amamoni sera obanga. But you know, when you come to the God of Baraka, you must be precise. Wewe sio yepa nzambe baraka, il faut dans la précision, dans la claire. Prophet, Papa prophète, I'm believing nazondi for make $100,000. nazo $100,000. Nasala ba faire. Amen. Eza na kati ya ba projet ona komela nzambe. Now God has asked me to tell you, write down a priceless proposal. Nzamba ibisana na yebisa yo comment proposition moko précise. Oh eza sujet pris. Business proposal. Eza proposition moko. Na papa. Write it down. Koma yango. On Wednesday, bring it to me. Mercredi memela yango. I don't care how much it is. Na ateza combien na obangela ngote. Yo koma ngoka. Because God is going to raise you as a strong businesswoman. Nzamba ko tombolo makasi neti une grande femme d'affaires. Don't be afraid. Kobanga te mona mama. My God is with you. Nzambe nanga za elongo na yo. Can I prophesy? Nasakula. Na sisa kina mate ya telo le bandiko funga. J'ai pas encore fini avec la prédication, mais le ciel s'est ouvert. Mais nga nazo sakolela bato baza na amour. Soki na leki na mono otalanga bo na amour te na leki. Papa zo sakolela ka banani eh. Una voisin. Amour eza.
amona na mokolo lini maboko likolo oh semaine oyo esila te makabro sheteke yamba onction fire moto ye wana nazobenda azoya ye wana hey makabro shika finish is done sili big salemi azui hey show me some love lakisanga bolingo na monango toza na saison d'amour kala yo zoya awa o bangsana lakisa amour ko yo na lokayo même mobali oyebi ko lakisa amour te oyo eza saison amour lata amour tambola amour loba amour tolingi eloko mosusu te kaka nini tozokenda na saison amour 6 mois 6 mois sanza motoba yo linga amour te sala mokili na yo tokoya te Alléluia. Amour ekabaka. Nakabeli. Amour ekabaka. L'amour libère, partage. Ngape na tikali na oyo. Papa lobi amour esalaka nini tika biloko wana kanda lokolo za na ngana za na nyongo na yo. Yo mwana mwasi na saison ya amour lakisa mobala amour oyo monaka na film na oyo tanga na oyo nyonso monaka na film na mona utanga na papa baraka zolakisa yo sangisa bombarder bango tika biloko wana na za yo ka soni libale kokufa soni sala mobali bisala salati azuli bomba kufa soni on a passe bana baza awa bayeba te enfant non admis tala ngana koli interdit aux enfants okola bolingo bakolaka bakolaka yo sa jeunesse oza na fiancé change mongongo na yo na saison oyo soko ozoloba loba na zolo bonjour comment ça va nani no changer oyo c'est la saison d'amour c'est la saison de nini James Yope mongongo na yeza na tendresse c'est saison de mercredi et tozo ya toya na nini bandeko sepela atolingo kufa lobi sepela talelo quand même et tozo kunde bembe na yo ezala ta quand même ne sengo quoi yo na mokilo sala nini babwaka yo basundula yo yo moko po misundula yo moko mibwaka yo moko atulisuso mibwaka aloba titikanga na sona ko sepela tikanga na ko sepela telema loba botikanga na ko sepela ko Kongo nulukulikambo nini ko bato ya église bakangi bilongi bazana se ya kobanga lokola bakoboma mutu mutu soka sepeli babone komutala tala alekisi sepela amour sepelaka papa yoka samedi zwa mwasi na yo yebisa alata sexy alata nini na ndenge olinga atoza na mbongo te luka ata 10 000 francs meme na restaurant sika batekaka shawama somela shawama tala yo na miso loba chérie I love you chérie na lula yo oyo akoboya yango asala mokili na ye tokoya te mitali ye omoni kote bozosepelisanga na bamendo mwana na otikala vraiment yango na papa kanga na nsima kuna ko bandeko yesu tala vie eza kitoko soki oza na moto ya bolingo te vie ekozala pasi soki motema eza na amour te
Bino baboti. Zwa bana na yo tia yango na kechi. Papa. Mema bango na ville. Eh. Lata kiloti. Eh. Sombela bango balia ba sisi kolia ba frite. Sombela bango baya. Hein, maman côté kunanga papa côté. Bossa l'équipe. Équipe à famille. Hein? Yo papa oza makasi kotia ba billet belete. Kotia ba billet belete. Il faut que maman longa kaka. Maman tio ba billet belé. Papa za expert na makambo wana. Papa Baraka za expert. Wana photo bete la papa maboko na. Mais yo papa, oswaka ba mbongo. Ba futi yo salaire. Okimi na bon marché. Obengi ba ninga. Ba camarade. Nini? Bango ba soli antaba. Osomese bango ba vin. Osomese ba bien. Yesu. Famille ndaku. Madesu. Mawa. Nasolo bana ba papa o bayete boza ba ndoke. Bayete. Papa, soki ba futi yo salaire. Mutu yo liboso. Maman, latisa bana. Lela tokolia ntaba. Ntaba na famille mobimbali. Latisa bana ba sokola. Lelo na kosomba ntaba. Oleki na kimpanzo lobi kata yango. Mwana nyonso musomi misatu. 3 morceaux. Chama tungule koka bien. Mwana kwanga mibale. Bon appétit d'avance. Tia matungulu tia ba pièce nyonso. Ba Tele épice. mwana po bazala kamiyipi. Okengela misuni na bana. Kengela misuni. Kalangi mama so kitabo. Desa ba fantana ba kokesa. Yesu Nini mama ba futi na salaire. Bofanda. Na seyamu. Buda metaba na bino. Bana batonda mususu bana kobeta ngo bana. Babeta ngo dada. Papa sombeli bisa soki bazongi na école ba kosokola maboko te. Na solo wana bakena we. Bino papa somba kanta bate ya bisa sombeli biso Baba nyukuta. Bino chaque jour pondu bozongi na madesu. Oyebi ba madesu. camarade baza mabe. Oyebi ba camarade baza mabe. Balanda kanta ba wana na masango sombela ka bango. Soko kwei bakoyate. Mais okomera trouver yona mama na bana botikali. Mama na bana bazotikala na yo na période ya passe. Na période ya élévation ozokenda koluka miyibi. Mwana nanga yoka. Camarade na yo liboso ezali famille na yo. Amen. Merci papa. Camarade na liboso nani Papa yokanga camarade na yo ya liboso azali mwasi na yo. Merci prophète. Ata ba cheo na hôpital ba cheo makolo likolo akopangusa kabela mama kala. Seri Mobutu azalaki président. Seri ba un likuta. Ba 1 franc. Azo condamné yo te. Mais soki mwasi wana lie mbongo na yo te nana kolia yango dadi. Dadi. Soki mama lie mbongo te olingi nana lia yango. Yota, soki famille na bazolia mbongo, oyebi ko pambola mama kasi. Oui. Non, même église to pesa. Mais to bossa na pe famille te. Merci prophète. Ko pesa na mwana na yo te. Omoni mwana nanga pona ina te lelo Bible. Abanga ka miso ya ba. Na sombeli e veste ta sika, na latissier, na memio na restaurant, na yebishi. Ko yokisa nga sonite. Omoni biloko nango li. Dimanche. Biloko ngali. Biloko nango sali nini Dimanche. Koyokisa nga soni. Mara moka tolumi da date. Na koyokisa yo soni. Asali pena démonstration et monani kaza pena mona kosi. Parents. Ba parents. When did you ever kiss your child? Mukoloni ne so poa mwana na yo pesa e baiser. You kiss him and say, my chouchou, I love you. Poa ye. Ni poa. Moboti nyoso. Kenda isika mwana ya azali. Pesa bom, pesa bizu. Papa lobi siko kaka. Sikoy. Oya yakina mwana ne aluka mwana pesa ile poa. Ni poa.
Lukai. Yebisa na litoi. Moi na réclamé le papa. Ayoka yango ya nza ya papa Baraka. Moi na soko moni papa ya. Ata baza 7 Luka bango. Luka bango pesa bango li point. Soko boyo ko perdre mwana wana. Li point. Papa hôtel matin. Papa musuba picle. Yebisa ye I love you. Papa musuba picle. Ba picle. Ba boy ba. Ba bi ba osana ndako. Kimulube zalaka na kati na. Longola kimuluba. Na longoli. Muboti. Mwana wana kosombele lupango. Mwana wana kosombele ojip. Mwana wana kosakoma ministre. Elo kozala mubange ye pa kopesa elo kopesi yele. Lo ba mene. Li pwe. Est-ce que baboti basala keloko wana? Les enfants, est-ce que les parents font ça à la maison? Mama yake na mundu bana ba poati ba parana ba. Poati ba. Moboti. Chaque jour avant mwana kenda classe. Pesa bisu ya litama. Devoir. Solo na litoi na yava kenda. Na anglais. I love you. Ai nini Pour bossa na te. Soko lobi na français ko yako bossa. Français le mais ya anglais. Akokola zolo ba papa bandaka ko yebisanga I love. Ko baksebele te lobaka kai. I love you. Mais yo zo c'est la mwana sala mabe obandi. Ozala ka lokola tata na yo. Soba. Mwana soka yena certificat l'équipe classe. Sombele gâteau. Ayena certificat azui na classe. Sombele nini? Soka ezate somba kanga journée. Tia moi ba bisu nini likolo. Ba mwana nango yebi na mbongo te. Mais au gâteau na kanga journée na sombe. Eza muru ya mtema. Merci oyo kisinga sonite. Mais mwana panda banda classe ti na ndenga komi graduat. A gradué. A eu le diplôme. Hello te papa. Moi fétité. Même na anniversaire ya mwana. Atoyembela happy birthday to you. Mais la vie oyo soko la kisi famille amoureuse la relaxer yo diable nous felo. Papa personnalité les cas belé et ça sous niveau na été. Attends nzembo kaka happy birthday to you. Yoka. Yango pesa che. Usipe okoli. Yango pesa che. OK na yebi bolingi na lo baba na ne baza bandoki balingi bali ayo. Wana ndoko lo ba amen. Nasa ko la bongo. Bana babima bandoki. Toka nga bango kindoki. Parce que yo za tata oboti ki bandoki. Yo bundoki Papa. Papa nini oyebisa mwasi na yo I love you. Colonini, papa, tu as déjà dit à ta femme, je t'aime chérie. Ce qui boye église, papa vandaga nord, maman bandi si. Façon mutuna ça dépend na yi. Ça dépend na yi. Ya ki liboso, yo soko zali papa ozali aw. Nalingo siba mwasi na yo. Mama yi. Bole kaliboso. Alobi mama simba, papa simba mwasi na yeba sala ni. Awa. Papa ba couple je sikoya. Mitema na bino na libale na lembi yango. Simba ye. Yakana ya. Oh pasa ye moko a se pas de débrouiller na ndenge na ye moko. Banda ko fina ye malem. Simba ye loketo. Hey. Polino katina nkolo. Hey. Tikana simba mama. Simba ye loketo. C'est là. Dosé. Mutuna. Ozo banga ko simba yo loketo ponani. O banga miso batu. Moi sino. C'est là. Oyebi vie za mukuse. Vie à mukuse. Merci prophète.
okanisi oza na vie mula yawa le kabo na pesi ordre soko oza na mwasi otikali kuna divorce esalimela en vos ordres le kao mon général nalembi bitema na mabe na bino na kati ya libala koyina kokanga bilongo bosolisanaka te lelo nazo délivrer bino lelo délivrance ya liboso oyo akosilika asala mokili na ye papa baraka oya te yo posa na fiancé bino boleka boye bafiancé basala nini bino bafiancé kosimba loketo te ozotaleka na elongi boye distance ozoyebisa na kobala yo awa Vincent banani nzambe mutu nyonso aza na fiancé aza awa soki aleki liboso te libala wana ezalaka te yesu bopanzana bofinana te espace eza ebele bofinana te ok nsima mwasi na lokoto très bien ok mama claire yaka yaka mama claire bokutanaka desade na si l'église ntango yango eboleka zela makambo ya boye na église mutu asala amour eza nzambe te eza nzambe ye moko aloba bolingana siko yo telemela nzambe totala mpo oyo oyebi tala nalingi yo papa osimba mama boye yoka makambo eza awa kitoko wapi Beta mololo célibataire passi balula ye mokebo balula nana leki bango Simba mama bien Bishop Olimwa katina ntolo Yambola sobine la zame Mabina la ngaka zona mwana na zame papa Nasima mama na mai Olimwa katina ntolo Olimwa katina ntolo Ok Dose mukena se Bete la mona se Sko papa nalingo kena na litoi ya mama oye kusema loba kitoko ope papa bobanda nase zwa litoi ya mama kendo loba papa tia mama litoi chéri oyebi ke yo oza basoda te epuis mokolo wana eindi mama soki omoni papa azosimba yo te aza na deuxième bureau depuis botelanga mwana liboso chéri bapapa nalingi 1 minute banda koloba maloba ya sukali na matoi ya mama banda 1 minute kolongola monoko te banda yebela yes litoi litoi toujours litoi chawa okibisa mutu pwani yo zoloba te likutu kata botalanga mama ok soki bozolobaka nazosala délivrance te nkolo nini oyoka maloba wana bamama nazotunaka bamama na bande pa oui papa olobi ya solo eza traitement ya solo biso toumeli on dirait mwa rui moko kauka moko nzuluka ruye namoni bademe ezokiba
ayebisioni ayebisi ngai nakanisaka mabe te azali mobali na ngai akosala nyonso mpo na ngai mpe akosepelisa baboti na ngai na bana nyonso ana niveau likolo ayebisioni ayebisi nga tokobonga akosesa baboti na ngai tokolia fufa ya monene esali yo ndenge nini na motema esengo papa esengo papa promettre esengoli ayebisioni ayebisi kaka ke nasala nakende na voyage po tosala yo kaka voyage toka wewe yo kaka voyage awa tozobema makambo ya voyage ayebisioni ayebisi ngai nakanisi eloko moko te toza libala lelo te tosi tobota bana mokolo nini ayebisa maloba wana ayebisi sikoyo aumeli ayebisa ngai ke alinganga mingi akotoyanga bandako ya etage akotanga makambo monene litoyi ya age na ye te sheri atekami osoyoka maloba wana te alobaka ayebisi ngai libala toumeli tozolata na alliance te nzamba mogisha pambola tolata na alliance osepeli maliboso ayebisa yo mbala libosi esali yo ndeni esali nga esengo lelo bapapa bokolia fufu ya moto nani mosusu ayebisi ngai na mwasi na ye alinganga makasi akoboya ngai te esali yo ndeni esengo aumeli yokada nini ayebisi ngai nazali mwasi ya kitoko epai na ye mpe akoki koboyanga ata mokolo moko te esali yo ndeni esalinga bien koswana wana nyonso ekozonga lisusu te ata mokolo moko te osantili pio alaise ayebisoni ayebisi ngai nalingaka yo makasi tozala na kimia na kati ya ndako na biso bana na biso batanga bien bakende liboso na kombo na yesu eseli yo ndenge nini nayoki bien makasi koleka na oyo ya liboso namoni oseki nayi koloba maloba kitoko eza ayebisi ngai mama bana na ngai nalingaka mingi desani me na ngai tokoboyana te na kombo na yesu esali yo ndenge nini esengo makasi mpo na yesu osantili biloko ekoti ebele papa kotoyo papa alobi nazalaka kanga moko mosusu azalaka te esali yo ndenge makasi kitoko lokola koka makasi lokola ntaba makasi papa ntaba ya moto bwaka fa 3 fois zwa mwasi na yo kende siko vandaki soko kuti mutu afandi kiti wana yebisa longo akenda koluka kiti place mwasi na yo vandaki vanda na yo bwaka fa 3 fois na silisi délivrance yo seloko yoka biloko ekuta kuna beta maboko esololako tala badelivrance mosusu eza kokweya te eza kokweya ozela nakei te bademo nyonso ekendaka ndenge wana tikala lakisa yo lelo nazokenda kosala délivrance ya mulu omoni place bato ya maladi baza bwaka kuna fa ya 3 fois pesanga molangi ya mai ya fa ya moko oyelanga na mai ya basi lole fungwana so moni mutu azokanga bilongi aza ndoki tika motema kindoki ko yo mpe dimanche ezoyaka na sheri na yo kotika ye na ndako te I believe in love nandimelaka makambo bolingo I want love nalingi bolingo this world is bad if there is no love mokili eza mabe soki bolingo eza te yaya tosuka wapi love someone linga mutu moko find somebody and love them luka mutu moko lakisa ye bolingo c'est ça c'est ça papa c'est ça c'est ça prophète c'est ça bongo te papa c'est ça soko za pembeni ya papa tuna ye otiki mama wapi
bango botiki ba mama wapi? Mama, soko yeyo moko tuna, botuna otiki papa wapi? Mais 90 ya mibali baza awa, 90% baza na basi. Mais ba mama na koki kolimisa me mibali boza ba venturier. Botika kotika ba mama sima te. Loba nzambe ya tikota. Kitalelo. Na se amour. Bikisa. Mai musuzeza pia basi. My God. My God. My God. Let me try to lay hands on the sick. Let me lay hands on the sick. Okay? Can we lay hands on the sick? Let's pray for the sick. Come on. Bato bazani amuru tena tika bango. Ngane na pesa bango malade. If you believe in love, you will get a miracle. Aux miracle. Ça c'est que je vous explique. Boaka fa 3 fois. Boaka ko le kawana. Boaka. I command every sickness. Commandez maladie nyos. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Receive your miracle. Ozo miracle na bino. The God of love. Nzambe bolingo. Heals you. A big saka. I command the leg na commandé likolo to receive strength. Ezwa makasi. Bring that. Memaye. Boaka fa 3 fois. You will not walk with this again. Okotamba suna babeki ite. Because God is love. Parce que nzamba za bolingo. Boaka lenga fa 3 fois. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Try and walk. Meka petambula. Come. Yaka. Come. Yaka. Come. Yaka. Come. Yaka. Come. Landa. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. I don't have the whole day, please. Nazana journée me maté pour nous. Come. Yaka. Woman. Something is moving. Fire! Mort! Something is dying out. Yo kango zela ya yo. Omoni bat yo zo lingo sori sanga lokola na zap na 10 personnes te yo zela. Come. Fire. Moto. They will not operate you. Ako opérer ote. Name of Jesus. Au nom de Jésus. Hey! Beta milolo. Oya yaki na beki. Ye wana tamboli. Amen. Tata. Milolo esa wapi? Milolo naweza wapi? Mtu ayaki na beki atelemi. Ayaki na beki atelemi.
Bato wana liboso. Meka bango liboso baleka liboso. Hey, telema. Tombola beki likolo. Soki ezali eloko simbaki tombola ngo likolo. Soki opiki tombola maboko likolo. Milolo. Communauté. Suka Loleko. Hey, wapi ninaga wapi? James, talk to those people. Listen. Where there is love, there are miracles. Now listen. Yoka. Mercredi à partir à 13h. Jeudi na veille à Boutou. Yaka ozezala ozozela yo ekozala veiller otobegi trop c'est